Théâtre eza kofingana te. Soko likambo ezali, bobengana. Le linge sale se lave en famille. Ole boya nango na YouTube, bobanda kaka po bato bino bopesi nde bato bavie. Makambo biso tosala, moto asala yango te. Puis bango nyonso to babimi, babimi na mokongo na biso. Soki otali awa, ba nga nabimisi kingani, nga nde nabimisaki okuna oyo kuna, abimisaki shekisheke loyenge, tobimisaki bele, nabimisi muyombe gauche, nabimisi sundiata, nabimisi eyenga, nabimisi zigura. Nano oyoka te mwana ya groupe na nga moko atelema ofinga mokolo. Nayebisaka bango, ata moto aza na nkombo te, aza président ya groupe, obenga ye président. Nga azalaka na problème ya motu te. Nakotelema mpe te na bando kofinga mokolo. Nano oyokanga te natelemi na télévision na bandi kofinga mokolo moko bo. Eza impossible, nakokoka yango te. Mais oyo baofinga na bamaster te, mais oyo bakomi boye ndenge nini? Boye bakomi boye ndenge nini? Boye bakomi ndenge nini? Boye oluki banini? Bakolo kutu oyo baleki na nga bapesa baconseil, bango moko bayokanaka kuna te. Nayebi te mpo kosalela président propagande. Il faut kaka nga na bandi kosalela président propagande depuis naza na États-Unis. Est ce que moto akosisa mbongo ya gouvernement, mbongo ya yo te? Pourquoi yo olingi te moninga na mpe azwa kwanga? Pourquoi olingi te tokumbisa biso to? Bon, ça va. So oyo bake, merci, gloire à Dieu. Biso mpe tozali tokokumbisa kaka numéro 20. Bokoya kotikala nani? Nga nauti États-Unis na ye lokola lelo babi bakoyamba bato na 3 jours, bakenda na ninga akundeli mpe biso toyeba te. Moto akuna obenganga me yambalo baninga bale ayo te, okamwe mpe bozobomba mokonzi, mokonzi na biso nyonso. Yo ndimi mpenza mokonzi ayebi nga te? Nga oyi mbula boni? 43 ans ya boulot. Bakosalanga na batelevizio, bazoloba biso tobakomele, tosalaka bomoko. Ah, bomonaka makambo oyo elekaka, osoyoka kombo nanga bibenga bacomédien. Tosala mosala oyo, mais baponani. Ye alingi kaka azala ye nde, mais baninga te. Mais mosusu yo obengaka bango, mais bango babengaka na bango yo te. Mpo na yo efengeki Makalunga nde abenga ya Fredi, salaka video ya nini na ngai. Eza droit na ngai, fo abenganga te. Oh, mais sikoyo benganga te, benganga bongo na kosalela combien de personnes? Elombe Sukari abenga yo. Benganga. Kaleb abenga yo. Benga ngai. Seka moto opublie motu pamba. Yokanga yo bandi kotia likambo ya tobinga bimi moto mabe. Mama, Yves Ipa, Yves Ipa, Yves Ipa. Love is crazy, love is funny. Mutualité Misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière, boyebake eye na idéologie ya sika. Donc soki papa to mama azali kobela awa na kati ya bakini, komitungisa te ya kotindaka mbongo na kini. Kaka soki obengi na limero oyo, oza mobimba, ndeko na yo na kini akozwa soin de santé gratuitement na clinique Misunga. Batieli bino wifi ya ofele, surtout ke bazali na internet au débit. Donc soki ndeko na yo azali kobela, olingi oyeba état de santé na ye, okoki kobenga ye sali kukuma, ozwa ata interférence na nzela. Mama, boni santé? Nakomi bien. Soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa basoin na mutualité Misunga, yebake kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na pokwa. Yebake badive ezali mpe na pointe, mpo okolia, okondima te ke ozali na hôpital. Bazali na basale ya opération, sans oublier test oculaire. Donc oza mobimba ke na mutuelle Misunga, ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement. Na clinique Misunga bazali mpe na dentiste, minu ekozonga tumu pia. Na Misunga batraitaka mpe cataracte. Yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York. Misunga, santé sikali. Tala na clinique Misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière, est tembe ezali eza te. Mbote na biso nyonso bozali kolanda biso de partout dans le monde entier, de tous les cinq continents. En tout cas, ezali bino abino humble serviteur Miran Kiamvu, boyebi de tout le temps na kati émission Art en Vogue. Voilà pourquoi aller tout le 28 novembre 2023, nous avançons vers la fin de l'année. Donc ba mikolo komi kaka ya kotanga, toyebi ke ba famille belé, surtout awa na Kinshasa, ba comme esprit kaka koluka mbongo ya fête. Mais biso na kati ya mosala na biso, tozolinga tosala évaluation 2023 eleki ndenge nini. Tomoni na kati ya monde ya bacomédien, 2023 ezalaki année moko ya bachoc ebele, année moko ya makambo ebele ebele ya mabe oyo elekaki, ya malamu ezalaki mpena moke. Malamu mpenza ezalaki moke, faut qu'on se le dit. Voilà pourquoi nayambi icône ya moko ya bato ya maboke, ezali bongo Mbalio Sombo. Azali moko ya bacomédien oyo surtout ase respectaka, azali moko ayebi histoire ya monde ya théâtre. C'est pourquoi lelo nayambi ye na kati ya plateau na ngai, bien ke nakuti ye azali vraiment prêt te, mayebisi nga Mira, voilà mpo na yo nasepeli mpena napesa kaka 30 minutes. En tout cas tosala effort na kati ya 30 minutes soki tokoka, mais Nzambe asunga biso. Ya Mbalio, bonjour. Bonjour Mira Kiavu. Ah, en tout cas mikolo ebele a. Ah, non, bon, mikolo ebele, yo mpe moto ya makambo ya misala, nga mpe moto ya misala, biso lokola basoda. Mais ya liboso napesi nano merci na Seigneur Jésus Christ oyo apesi biso pema, mpo mingi lelo baza te. Tolobi te ke lokola baza te, biso nde toleki bango, mpo eza nzela na biso nyonso, mais quand même gloire wana ekomeli biso lelo tokutana. Donc nazali na nga misala nde ebele ebele ebele, temps eza te, surtout na bamoment oyo. Mais ozwi mpena poids dakapa, ozwi mpena poids, baspe bakisami lisusu makasi, eza kaka ba États-Unis kutu pamba pamba, eza mpona États-Unis kaka. Mira, kozwa poids, oui, mpo nalingi mosala na nga et puis nalingi Nzambe na ngai. Donc kotia bato mosusu bazo comprendre te, bato mosusu bakoma kaka so bamoni motu boyeboye boye asimbaka kisi. Non, eza kotia sérieux na likambo ozosala, mpo na mosala mosusu te. Ngai naza politicien te, naza naza politicien te, naza joueur te, mais musicien oui, parce que touti na minzoto welawela oyo elakisaki biso mosala ya. Donc ngai naza musicien, comédien, danseur et puis nadansaka ballet. Donc naza nyonso, parce que toutaki na minzoto welawela, balakisaki biso yango nyonso. Donc toyaki kokuta bagrand frère na biso lokola bakabamba masasi, bazwezoe, bamafura, tokutaka bango, biso toye toremplace bango. Ngai Ngadadi ya Mangwau, pe ya son âme, maître pai. Donc toye kokuta nde omoni lelo poids ezali poids oyo ngai nazwi, kotia sérieux na mosala na yo. Naza na eloko mosusu nasalaka te, temps nyonso naza kokana. So naza na temps wana te, temps na se respectaka. Donc na ntongo naza na prière, na 10 heures naza na répétition na nga. So naza na répétition te, non, nulle part ailleurs nakokende na ngai epai te. Oyo nakende otala, aza na ndako na ngai, natala bana na ngai bakoli, tobeta masolo na madame na ngai. Donc c'est ça. Ah, en tout cas esali nga bien komona na monde ya lelo, vraiment, surtout bastar atangi mpena baprière. En tout cas bravo à mère, mère mpena bravo, vraiment, père nzela ya Nzambe, vraiment félicitations. Boye na église nini? Biso toza na Ebale Mbonge. Oh, église Ebale Mbonge. Ouais. Oti lelo ezalaka église wana? Ezali mpena très très bien, ezali, oui. Ah, bato mosusu bayebi église wana te, biso toyebi bandaka baselaka mobutu, Ebale Mbonge asalaka succès. Église ya molimo. Asalaki succès ya bale te, succès ya molimo, ya kolakisa moto ya te kaka moto moto moto, mais ozoyeba moto yango ozobokela moto eza nani. Il faut yeba ke moto na ngai oyo oyo azosala ngai mabe eza Kiavu. Eza ndenge wana, biso toza ndenge wana. Donc sikoyo olobi likambo oyo etiki ngai, yo ozali en public, ntango olobi likambo ke eza te obwakela to moto moto, mpona baeglise ebele tokomonaka likambo oyo kaka moto moto moto, prière eza mabe. Te, eza nango mabe te, mais ozobwakela nani moto moto? Ozobwakela nani? Abayini na yo ti. Te, faut yeba ye, mpo nakobwakela yo te sans oza na problème nanga, mpo mingi bakomaka motema mabe kaka osali na yo problème te, balingi na yo te, donc balingi na ye amonaka okutu te. Donc c'est ça, yango wana. Bon, wana eza mpena makambo oyo toyeli te. Motema mabe mpe ekomi mingi na soki otali 2023 oyo na mosala na bino, mpe bino moko motu bolobaka yango, biso te bolobaka ke bino na bino bolingani te. Motema mabe ekoti makasi na mosala na bino ya théâtre, surtout ekoma bakan bato baza bato ya boye, bato ya boye. Et puis tomonake na kati ya mosala na bino bokomi oyo akobengisa bacomédien te, oyo abengisa bacomédien te, bokóma kolia na ensemble, bofandi bolia na pasi. 2023 yo moni yango ndeni? Eza mawa, naloba yango chaque fois, Mira. Ntango biso tozokola, tomonaka makambo ezosalama lelo te. En tout cas naza désolé, naza peut-être désolé. Bon, napesaka kaka conseil ke eloko oyo eleki bolingo eza te. Mosala na biso, ifo te tosanganaka. Bakosalanga na batelevizio, bazoloba eh, biso toakomele, tosalaka bomoko. Ah, bomonaka makambo oyo elekaka, osoyoka nkombo nanga. Non, wana kote mpe namona ozalaka te. Nazalaka kaka te, eza marke na nga te. Bandeko na nga baotala nga dans le monde entier, ezala wapi, ezala wapi, ezala na baplace na voyageaka, esika navandaka, nayebi kokose comporter. To na mitiakaki mokolo na nga en place. Mais motema mabe, tozoloba ntango mosusu mutu moko yo mira balobi benga bacomédien. Tosala mosala oyo, mais baponani, botiki baninga. Boyebi ke baninga wana baa na mosala mosusu, bakosala te. Mbongo yango mpe balingi bapesa bato oyo balingi bafuta bato ya yo te, mira. Ce qui est grave, yango nomoni navai na otala e. Donc bango balingi ye, alingi kaka azala ye nde, mais baninga te. Ok, ngai nazwaka bacope, mira. Ngai nazwaka bacope. Moto awanga na ngai, nabengani na cope te, awa aza te. Naobenga boya soko eza moke, tokaba so bana ya soko nalobi ya soko bana yandi mosi balekwanga na likambo oyo ngai nabengaki yandi mosi. Nzambe apamboli nga. Amen. Soko bana ya ngalufar balekwanga na likambo oyo ngai nabengaki ve ngalufar, Nzambe apambola nga. Mais mosusu yo obengaka bango, mais bango babengaka na bango yo te. Na mo ntango ozotanga, otanga kaka basérie na bino, bamikolo kaka, mais baleki na bino to bakoko na te. Bino wana, ya lelo wana, te. Wana mira, excuse nga, nakɔtaka wana te. Na en tout cas naa kuna te. Napesaka kaka conseil ke balingana. Théâtre eza kofingana te. Soko likambo ezali, bobengana. Le linge sale se lave en famille. Ole boya nango na YouTube, bobanda kaka po bato bino bopesi nde bato bavie, po moto akopesa yo mpe moto aloba no te ke omika koloba eloko wana te, eza bien te. Aza te, ye alinga kutu yo finga no baninga mpo ye azwa na ye bavie na ye. Etali nango ye te, etali nango ye te. Donc nga makambo wana, kote wana, excuse nga, nakotaka yango te. Mais sikoyo bino bozali bagrand, toyebi ke mwana ntango azokola asalaka makambo amonaka na environnement na ye, oyo azomona yango ya kolanda. Mais bino bolobi ke basérie na bino, bamakambo ya koyinana ezalaki te, kofinga ezalaki te, makambo ya bakan ezalaki te. Sikoyo oyo tokomomona lelo na moi na bino ya théâtre, bango bazwi yango mpa wapi? So bakozwa epa na bino te. Bazwi yango bango moko, balobi lo abioki lelo wana. Fo kende kotuna bango kilelo yango eza nini, mpo biso mpe tozalaka na kilelo. Ntango toye, tobimi, toningisi mokili et puis makambo biso tosala, mira, nayebisaka yango trop. Makambo oyo Mbala Osombo asala na ye, natanga bakombo ya bato te. Oyo ayebi Mbala Osombo ayebi mbala moko Ngadiadia, mbala moko ayebi mpe ya sona maître pai. Biso misato toningisa. Yo oyebi yango, mira. Makambo biso tosala, moto asala yango te. Puis bango nyonso tu babimi, babimi na mokongo na biso. Soki otali awa, ba ngai nabimisiki ngani, ngai nde nabimisaki okuna oyo kuna, abimisaki shekisheke loyenge, tobimisaki bele. So nabandi kotanga na kotanga ebele ti émission ye osila 30 minutes na tosoli te. Soki oyele nasali la mama, nabimisi ebele. Nakotanga bana oyo yanga nabimisi: Muyombe Gauche, nabimisi Sundiata, nabimisi Eyenga, nabimisi Zigura, petit frère propre, mwana na ngai aza na Belgique, napesi ye mbote na bokilo na ngai na bakoko na ngai. Nabimisi Ping Pong, nabimisi Mabe ya Mbila mpe ya nomba mpe ya sonam. Nabimisi bandika, nabimisi basashe, baza ebele awa. Brifi, Babrifi Tati la Linda. merveille, Tatini Linda, nabimisi soko nabimisi ebele. Mais jamais oyoka ngai nakoteleka na télévision, nazoloba ngai naza danger. Ezali koyeba mosala oyo vie na biso. Rambo alobaka koyeba mosala esalaka elengi moko boye. Sikoyo makambo yango euti wapi? Euti wapi? Ezalaka te. Bino bayaya, botala, soki olobi osala mpena analyse, otala makambo oyo eutaki basérie nini mpe ebimaki ndenge nini, esalami ndenge nini? Nga mpe nakamwaka ndenge ozokamwa, ozotuna nga. Donc nazokamwa nga moko mpe na ndako na otala bo, ah, mwana madame abenga ya otala na natala bo, oh. Mais oyo baofinga na bamaster te, mais oyo bakomi boye ndenge nini? Boye bakomi boye ndenge nini? Boye bakomi ndenge nini? Boye oluki banini? Bakolo kutu oyo baleki na nga bapesa baconseil, bango moko bayokanaka kuna te, nayebi te. Est ce que bapesa baconseil? Moi je ne pense Nayebi pas. te. Moi je ne pense pas. Bon, nga mpe nazalaka mpe oh, Je yango ne pense pas bopesa baconseil, bopesa Nazalaka te. nga nafandaka mingi na bano ya groupe na nga, et puis naconseillaka bango. Nano yoka te mwana ya groupe na nga moko atelema ofinga mokolo. Nayebisaka bango, ata moto aza na nkombo te, aza président ya groupe, okobenga ye président. Eza ndenge bango bafandi, baoyokanga. Et puis na groupe na nga, so moto akoti kaka lelo, mira aza moto akala te, ya sika te, akomi moto akala. Ona ndeni? Eh, naza ndenge Oh, wana. moto akoti sika, Eh, moto aza akala moto ndeni. akala mbala moko, mpo soki aye lelo, ajoue ka bien na ebotya ye, batie ye. Omwana moto yango mpe ye moto ayeli bino su likambo mosusu eboti. Elingi kolakisa nini? Nga moko leader na bango, naza motema pembe. Nga azalaka na problème ya motu te. Nakotelema mpe te na bando kofinga mokolo. Nano oyokanga te natelemi na télévision na bandi kofinga mokolo moko bo. Eza impossible, nakokoka yango te. Papa biso ayebisaka ngai, père na nga, paix à son âme, abana na ngai, papa eza kaka ngamu naboti yo te. Ona oyo papa ya moninga wana aza papa na yo le mosusu, conseil moko ya kopesa yo, yango moto ekosala yo lelo nga na yo ozala leki. Aza leki, leki, respect eza réciproque. Il faut tosa leki mpo leki aya kopesa yo bonene na yo. So yo mwa mokolo se respecte te, bana yango ya lelo babi kilelo afinga yo te. Toyoki fuite moko mpona yokaka yango na mpe banki te ana journaliste funa loba. Toyoki babengisaki quelques personnes na niveau ya gouvernement mpe ya niveau ya présidence, bacomédien, po yo toloba yango mpe ke so babengisi bato moko baponanaka, bato moko bakei. Toyoki groupe moko baoyo bakendaki boye. Yo oza au courant nango? Bon, naokaki kaka. Bon, ntango nga babengi nga te, donc nasala nini? Nayebi nanga makambo wana te. Mais président aza ya biso nyonso. Mpo kosalela président propagande, il faut kaka nga na bandi kosalela président propagande depuis naza na États-Unis. Numéro 20. Numéro 20. Nasalela ye baanniversaire na ye. Baoyo nyonso bazowelelaka, bamosusu kutu na anniversaire kutu ayebaki kutu te mokolo mokonzi abotamaki. Mais ngai nakopesa oyo image, okotia yango. Omona nga na kati ya Dallas, nasaleli ye anniversaire na ye, eya ye ezolakisama tu. Mais na masolo mpe batio pembeni. Te, problème eza nango te, eza nango yango nalobi te. Est ce que moto akosisa mbongo ya gouvernement, mbongo ya yo te? Pourquoi yo olingi te moninga na mpe azwa kwanga? Pourquoi olingi te tokumbisa biso tu? Bon, ça va. So oyo bake, merci, gloire à Dieu. Biso mpe tozali tokokumbisa kaka numéro 20. Bokoya kotikala nani? Koyo na kati ya masolo, tozomona bino bozali bacomédien, bozali bato oyo so bolobi, mokili mpe eyokaka. Mais eza lelo Ntango te, bozomona na kati yo te. Eza lelo te. Mbala liboso ntango président bandaki koyamba bato, nga nauti États-Unis na ye lokola lelo babi bakoyamba bato na 3 jours, bakenda na ninga akundeli mpe biso toyeba te. Moto akuna obenganga, me yamba loba ninga bale ayo te, okamwe ndo otikali mpena otelemi bo e. Me tozalaki na bango te. Me bozobomba mokonzi, mokonzi, mokonzi na biso nyonso. Yo ndimi mpena mokonzi ayebi nga te. Nga oyi mbula boni? 43 ans ya bulo. José Baila. Nazosolaka na bana na ngai ti bana bado otindela ngai biloko na agence, biloko ezo okóma te. Baza na mboka nini? Baza na France, mosusu aza na Belgique, ekómaka te. Oh, me bazali koyiba. Ah, nalembi, nalobi. Na France, na minute oyo, agence ya sir sir eza moko. Na France. Lokola bango baza na France, agence na France eza na Rennes, précisément na Rennes, JB Service. JP Service otie lelo ekomi international. Tata na ngai, nzimbe service, merci. Tala biloko na ngai obe ndenge bana batindaki, ndenge mpe biloko ekomi. Ndenge nakanisaki yo oza mondele te. José Bayila aza mundele te, aza kaka congolais lokola yo na ngai. Nayebisaki yo, JB Service eza esika ya kobunga te. Na France, eza précisément na Rennes. Banimero ya kobenga yango wana oza komona awa. Na Kinshasa, eza na Sainte Thérèse, na Nzile. Soki kaka moto akomi na Sainte Thérèse na nsima ya station directement, soki atali kaka boye mbala moko JB service epai ya José Bayila. En plus eza kaka na Kinshasa te, bon eza na province ezali mama Marie-Jeanne ndeko na ye azali na Congo central, azala na Mbanza-Ngungu, ezala na Kimpese, ezala na Kisantu to na Boma to na Mwanda, soki kaka abengi na ba numero ezali awa, bakokutela ye biloko ti kuna, meme voire meme na Lubumbashi. Lubumbashi ziba service bozala na agence moko ya si si ebongaka soki kaka na ngambo ya Brazza na tala Brazza Pointe Noire ziba service eza kuna ezali ezali soki baleke Angola elali te nanga Angola biloko na ngai nakende bolelela na ngai JB service etali eza mosika azobeta bango motema mabe kaka motema mabe motema mabe biso mpe tozokumisa kaka be beton Fatshi beton eh, beton 20 numéro 20 kaka aza aza na Moko tombolo ye kaka aza nano aza kaka wana mwana mboka mwana mboka aza le père et de mère aza kaka wana ngai naza kutu makambo ebele te ngai nabi aza kaka wana aza kaka wana beton wana kaka ndenge osala analyse par rapport ya baélection nde ezokende ezokende ozomona yango ndenge nini baélection nde ezokendele vraiment par rapport ya badepute oyo balekaki liboso bato nyonso baodeklare ke badepute ya liboso basalaki eloko te fu nouvelle génération eya bongo yo mpo na yo olobi nini te nga atuni yo question yo kotuna nga question nga aza politicien te yo kotuna nga te yo oloba na nga kaka yo kovote nani nayebisi yo déjà te ovote nani kasi numéro 20 te bona députation ovote nani te wana eza secret na ngai ah, mais ndenge nini na députation na oloba te badepute kala basalaki eloko te faut qu'on se le dise basali rien ah, yo moko so olobi basali rien bapongi na bapongi nalobi bapongi na bapongi omona yango wana kutu unité ninga naloba yo mpo oza oyebi yango nayebi basali eloko te bafandi ba 21 000 nazalaka na kisasa nayebi nayebi yango so olobi unité ninga naloba nga nalobi ya nga na ovote kaka numero 20 esila lite ya kanda abimi na média alobi ke na année oyo eloko wana esalama te kobanda baélection ebanda lite ya kanda alobi badeputation tomoni eloko moko ekamwisi bato ata moto bakatelaki fufu na ndako apostule tala badepute ekomi lokola comédie voi ekomi lokola comédie jusqu'au ntango osala analyse ozomona ngo vraiment te ko aventure te oyo te bamema nzela makambo eza makambo bango bazozwa yango lokola jeu oyo eza makambo ya mboka eza makambo ya mboka eza makambo ya baje te ya pamba moko boye donc moto moko kaka donc awuti na ye avandi na ye kaka epa na bango abetaka carte akomi député bakomi député te bakangi nde bafoto bakomi bakangi nde bafoto kokoma député eza kwanga te bakangi kaka bafoto totala na biso bafoto ta foto ya sachet tala foto ya debayor tala foto foto kiako akangi yango bien esi mokolo wana mokolo wana mokolo wana voilà en tout cas nayambi mpo na bino l'artiste comédien yamba lio sombo ya Freddy artiste comédien ya kala bino boyebi en tout cas asala mosala na ye bien tolingi tosolola mpe ezali kaka mwa parenthèse moko tofungola mpe tokangi yango année 2023 ndenge eleki mosala na yo eleki ndenge nini et par rapport tomonaki mpe bavoyage osalakisalaki année 2023 eleki ndenge nini na mosala no surtout na, na mosala na nga surtout année 2023 namoni yango eleki kitoko parce que eh, bagloire na bagloire ntango moko ya baoyo ya ngai donc bana na ngai ya misala vie na bango abimi ake na bamboka ya minene oyo bato bazo babengi yango pays de rêve eza deja esengo mpo na ngai nakumisaki nzambe vraiment et puis moto abengaka ngai nayeba kutu te pays de rêve eza pays États-Unis d'Amérique pays de rêve États-Unis d'Amérique et puis le pays de 52 états sikoyo ngai natambola yango 28 états ah tikoloba oh mira so so ngai kutu biloko ndenge oyo ozoloba wana ngai sikoyo nazolinga ndenge wana tomonaka alobi na ke. Oh. Donc moto abenga oyeba te. Continue. Eza makambo ya Nzambe. So oyebi kaka mosala na yo, otambolaka, omoni nde nalobaka boye. Nga sikoyo na baémission, bato balingaka nga, babiyamba loki mosala biso mosala, mpo ofingaka motu te, oza correct, et puis olobaka mambo ya solo ya kimokolo. Nga koyi nakoyi na télévision te na banda kofinga mokolo, non. Obe nafinga mwana moke, yo moko okomifinga, mpo so barépondre yo, non, yo moko oyebaki nini, mpo eloko oyo, kamera oyo, kamera ebongisa bato, ebebisa mpe bato. Donc il faut ozala na mwa maîtrise nango, koloba likambo oyo oyebi, ma oyo oyebi te. Yango mona nalobaka nayebi na nga te. Donc c'est ça, année 2023 ezaki elonga mpo na nga. Bavoyage nabimi, natamboli mwa mingi mpena. Nzambe abateli nga mpe oyika bavio ezanga miso. Me kokende kozonga, kokende kozonga, kokende kozonga, efungoli nga mpe makambo ebele na comprendre mpe sikoyo. Eza boye, eza boye, fo nasala boye mpo na libota na nga, fo nasala boye mpo na bana na nga, c'est ça, fo nasala boye mpo na groupe na nga, mpo na nini te, lobi groupe na nga mpe tokokende. Ah, eloko mpena ofungoli page moko oyo nandima ete kokofungola yango, parce que ozolobake na groupe na yo, nanu namona te, nanu namona te. Bino bacomédien, ozwi mpena cope ya mosala moko keke ya production moko pe te na niveau ya Europe to na niveau ka ya mikili, oza pene ozwa pene ke bovoyage na bacomédien na bino, tomona yango te. Mais tomoni na bamusicien comme 54 visa, hein, oyo Fally apesi adébordé, donc bavisa ebele ba 3 ans, 4 ans, 5 ans. Mpe moninga na bino lisusu peshanga mpe na kati leki na yo. Bino bamusicien, c'est comme si bazalaka motema malamu ke bino bablaka pa. Bon, wana yo nde moto olobi. C'est vrai. Bazopesanaka yango mpona barando sikoyo. Barando te. Bazopesana. Te, kokima yango bongo te. Nga kokima, nga nayebisaki yo, nauta oyebisa yo makambo ya musicien. Nga akotaka na ngango te, po jamais, po bato namona musicien moko boye aleki na TV, azofinga bacomé, ayoloba na comédien, bato ya maboke wana. Nga na États-Unis navandi, namoni, naotala musicien moko boye, ayebani na ye mpe te, akokani, donc nakoloba kutu nga te, akokani meme mpe na Fiston Saisai te, akokani kutu meme na tantine Linda te, akokani kutu te na videlo obe petit esobe obe bale bango bape ndenge baza wana. Me azoloba na bata maboke wana mpo na nini? Mpo bakipaka biso te, bata théâtre. Bana bakipaka bino te? Bakipaka biso te, bongo bakipaka biso bata te. Bana baproducteur banani? Ah bon, yo moko oyebi. Bon, babe lokuli bakufi, omoni bana na ye, oyebi nde te batelengana. Likambo na ngai nazoloba, bamusicien na bacope na bango, omona mpaki musicien avoyage na bandana na ye. Papa, po producteur aye te. Sikoyo mpo na biso bata théâtre, producteur nini ayaka? Yo ovandi na biso. Peut-être elaka bino moko nde bomipesaka mpena poids te. Peut-être bino moko nde mosala na bino, bozalaka kaka bino moko, mais bana na bino oyo balandaka bino, jamais tomona mpena ke non, voyage mo eye mpenza boye, production moko bi te na na posa nga na voyage na bana na nga bona nga na posa tyanga upa mosala yango te. Mira, bombango lelo oyo na oyebisa o na otunaka yo un jour. Nzambe abatela biso kaka, apesa biso pema, mpo tokoloba te. Babi l'homme propose, Dieu dispose. Soko Nzambe abateli ngai, apesi nga makasi, Nzambe oyo motu moko akobetama motema pu alobi na omema ya mbalo mikili, nalobi na ye ke na okende na 10 personnes, omema bana na nga, na omema peut-être ndeko na kaka moko, et puis ndeko yango ale mosu abinaka mpe. Yambali oyo ezala yango te. Jésus revient bientôt, Jésus revient bientôt, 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 ayaka te. Mira, nga na ofélicité bato loka baFally, na ofélicité bato loka baFerre. Nga nga kaka contre motu te. Bapesa bamisien, bafamille ebele vie. C'est ça, c'est ça qu'on vit. Faut ozala na motema malamu, comprendre, ozala na motema malamu ya kopesa ndenge wana, kopesa. Donc akomema mpe libota ne mobimba, ba misusu bauti kote ya kiri, baye mpe bakende ndenge bapeti na biso, bapeti Fally wana auti mboka, aye mbala moko wa ana Paris. C'est ça yaka moto biso nao tozwi opportunité wana te, tokoforce. Soko mpo nazwa yango, fo naki nozwa kisi. Ntango bokendaka na niveau ya mikili ya poto, okendaki États-Unis, bokendaki kodéfendre drapeau ya Congo. Je pense que kuna okendaki kota ya famille na yo, tokendaki pamba mosala. Nakendaki mosala na ngai. Drapeau ya RDC moto etelemaki likolo. Ouais, ouais. Tomonaki awa musicien baboya base produit, mais bino bacomédie bazali koboya mpe bokende Baboyaka koproduire. kaka, eh. Bazoboya, mais makambo oyo tokoleka na arena, tomoni kuna Fally batuka ma concert, bato aboyaki koloba, baboyaki, aboyaki ke ezala totanga nkombo Bokeco, aboyaki, aboyaki mpenza bato mpe concert ebetami. Yo ntango omona ofandi, ah, otali concert ande ezalaki ndenge partout, etanga monde entier na bacombattant oyo bazocombattre bino, bosala mosala te, analyse nini osala? Eloko na otuna kaka na banda baloba ngo, bayamba nga na Las Vegas, émission masa moko congolais na Las Vegas ayambai nga. Ngai nalobaki na ye kaka, mboka nini yango ezanga mobulu? Peut-être bato bakasaka na Congo moto ya mobulu na Basudan baa na mobulu, na Basudan du Sud baza na mibulu, na bamboka Bacameroun, bawapi mibulu ezalaki, bamboka tu oyo oyebi, ba Côte d'Ivoire, banani, mibulu ezalaka. Osoyoka mewe ake kobeta na poto? Baboyi. Bato na bango Baivoirien baboyi? Jamais. Ngai bana olekela nga, musicien aza politicien te, comédien aza politicien te. So babengi nga mbala, oyaka kosala, nakoya kosala mpo olobi bana na nga bakende classe, batanga. Nga aza problème te, mosala na nga yango wana. Sikoyo na bandaki kocomprendre te, au juste c'est quoi? Lelo réponse epesami. Nazalaki bama ya miso eleki nga, naza na ndako. Nzambe asunga ngai, nazalaki na mbongo ya billet te. So naye mbongo ya billet na ngai, akende mpo nga mpena mpo opima nga visa eza grave. Po moto oke États-Unis, ozongi. Ah, yaya, naza yango ebele na passeport wana, donc côté tout moto akopima na akende. Donc so nazali na billet kaka mpo naboyaki mpe kodéranger bato na nga, namona yango kaka napema, navanda na libota na nga kaka na nga, nakende yango na mai ya miso eleki nga na bia. Merci Fally, merci. So moto asala eloko na ya malamu, tokumisa ye. Ouais, Fally, faut okumisa ye. Faut parce que kokumisa ye. Rapport RDC netema likolo, ah. Te, en tout cas esalaki kitoko moko. Doki doki arena, arena sikoyo, arena oyo akende kobeta na États-Unis, na Dallas, nga asi na mikotelaki na kati. Mpona Ome nazalaki kuna te, mwana nga, mwana ya leki na nga. Ntango basili bantiki na bango wana, babwakaka bikoti likolo, kasi ezalaki na arena wana te. Ah, ok. Nga nazwaki, natindelaki bana na nga bulo awa, bamonaki nga azalaki deja na kati arena wana. Donc naza arénien. Voilà. Bravo Fally. Voilà. Bravo, d'ailleurs bravo le Congo. Voilà. Po tolongi esa sikoyo bien, bamasa mpe basololi na bango mpe bien. Bakombata mpe, tolobi teke baza mabe, mais ezalaki mwa incompréhension loka bacomprendre na yango, eleki nango, esili. Soko toye toseka kuna, bana na bango balingaka biso. Voilà. Basi na bango balingaka biso. Siko moyen bango moko mpe kuna, bango mutu baza na bilamba ya kosakana te. Soko bolataka yango te, bookende wapi? Ntango moko wana balataki. Arena eyaki ya bouge. Arena bouge. Bouge, donc kosakana te, arena na Mbandaka. Arena na Mbandaka. Arena na Basankusu. Parce que batribu nyonso esanganaki wana. Esanganaki. Voilà. Donc nalobi sikoyo, comprendre. Ah, na comprendre, nakomaki Arena na déjà. Katanga, arena na Kolwezi, Voilà. arena na Kisangani, Na Bandundu, na Bandundu, na Kwango. na Bakongo. Voilà. Kwango, Luozi, wapi, parce que nyo, nous sommes tous des Congolais. Congolais. Oyo asalaki esi yango wana nini, Fally Ipupa du Cap la merveille. Donc to, en tout cas maintenant to tobetele bravo quand même. Ça va, abundi, abundi. Ye aza musicien, baninga bazosepelaka na bamusicien na bango, biso mpe tosepelaka na bango. Ouais. Mpo eza moment na bango, Fally, Ferre, fo tokumisaka bango. Eza batikala bango barankini wana, yango na sens te. Mais bravo Fally, bravo. Vraiment, bravo Fally, bravo Ferré. En tout cas, si vous allez Ferré, compter mosala na yo, parce que pour le moment, tout le monde a bien balindé boza comme moi drapeau à Congo. En tout cas, drapeau à Congo, ba ba drapeau à Congo. Nzambe abate abino, parce que Congo kobandaka papa Wemba kufa. Tout le monde après ba Ivoirien ba sepela ba ba musique. Mais nzoka ndeke nzoka nzoka basali erreur. Basalaki erreur. Voilà. Basalaki mpena erreur, tomoni mpena kino Fally na Ferre baye batomboli Congo. Merci beaucoup. En tout cas, boskize biso, toza ba Congolais, lokwa na yambaki star, ye mpe aza mutu oyo ke soki alobi bato balobaka, il faut tobwa mwa coup d'œil na événement ba Congolais basali. En tout cas, bien que sujet na biso te, bo comprendre biso tozali ba Congolais. Toza vraiment ba élection, mais eloko esali nga mpenza pasi. Parmi vous les comédiens, il y a au moins 5 ou 7 comédiens oyo bapostule. À l'occurrence de président Masumu de Brende, Yala Kayala. Oh, t'as le côté msundeni. Otali le côté msundeni, t'en entends ba combo. Oh, Mira. Soki oyo bano pekisa eloko ya bouger. Ah, pour le monde peko tu beti na karase comme si. Ah, OK. Ah. Elombe wala otangi président biso ya NTPC. Ah, Elombe Sukari. Caleb Tukebana. Mama Kalunga, Annie Biasi Biasi, Oxygène. Nani lisusu en tout cas bolimbisa mosusu bazali eza malamu mais namoni te, pardon, nani septième bagarre, voilà, septième bagarre. Ebi elo osala mpenza mpasi eza ke en tout cas jusqu'à présent na namoni video te mpona kosoutenir moninga na bino. Azwi mpenza video osali nde bosala na batiktok, osali mpenza kenda vote tous numéro papa papa mama Kalunga, vote tous boye boye boye. Namoni yango te entre vous les Congolais et puis les artistes comédiens. Nafandi nga na bino so nayebi yamba lioso mona kotune mpena question oyo, est ce que ye moko ya Frede sasali ya video? Otuna ngai. Eh, botana lobi oyoki te, omoni bino bomoni omoni ke Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya orphelinat Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour na représenter bino bana oyo bozomona na bilili pe ba difficulté toza nango. Nabandaki mosala oyo ça fait longtemps ya kobokola bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté eza mingi, difficulté ya loyer parce que tozofutela, et puis difficulté ya kofutela bana minerval po tozwi tobandaki, topesaki avance mais tikali ndambo. Nazobanga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na suka te. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na bato nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili, ndambo na jeu na rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete, et puis ndambo l'État apesi ngai. Mpona bandeko na ngai nyonso ba Congolais, boyebi ba réalité nini to passer nango na mboka. Soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na ainsi dit l'Éternel. Soki l'État s'est décidé, tomona sous ba phaser na nzela te. C'est difficile ya kosala ngo nga moko. C'est pour cela nazo lancer appel na bana nyonso ya Nzambe mpona classe ya bana oyo, mpona loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Naosenga na bato nyonso baza cœur sensible pe baza na motema kosunga, basunga biso pe basalisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene, tokangami na université Kimbanguiste, avenue kombo nango eza Marin numéro 16. Numéro ya téléphone na biso mpona bato balingi ba contacter biso mpona ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32 229. Te, mpo nayebi nanga makambo oyo ozoloba te. Oh! Ah, mais Ah, oui, naza na raison, omoni? Nayebi te. Amoni? Mpo osala video, mpo osalela mutu video, fo moto wana asala nini? Na comprendre te, asolola. Yo comprendre no te. To mpo moto asala nasolola. Po nga so nalobi na lere yo obengaka nga yambala osalela nga video, video ya anniversaire, nga mna bengako ozongi sikoyo bien. Donc mpo na yo efengeki Makalunga nde abenga ya Fredi salaka video ya nini na ngai? Eza droit na ngai, fo abenga nga te. Oh, mais sikoyo benga nga te, benga nga bongo na kosalela combien de personnes? Elombe Sukari abenga yo, benga nga. Kaleb abenga yo. Benga ngai ngai. Yo mona volonté kosala te ke non, sala video mpona Nalobi bato vote, vote utile Kalunga, vote utile Masumu de Brende, vote utile Elombe Sukari. Ah, des fois benga solola mo makambo tolobaki ya ekangi ye moko, Papa. ekangi ye moko. Papa. Parce que ezaka likambo ya lisolo. Papa. Lisolo eza lar. Papa te. Mpuni fa benga yo. Ah, mais fa benga nga te. Ah. Ah, mais oui. Tomona mokolo mosusu mokolo anniversaire kaka moto opublie motu pamba. Yobanga yo bandi kotia likambo ya ya tobinga bimi moto mabe. Bongo na bongo. Ah olobi ndenge wana te. Yanga na bongo te. Ah loka so na bimi moto mabe te so bon. Yo moko to loba wa ndenge nini babengaki bato na présidence babengaki yo te. Nazongi non sikoyo. Eh! Ah, tout cas, vous comprendre, ba comédien, baza ndenge na bango ba vivaka. Nga na yebi bango. Mais nalobi hein, na likambo oyo moninga mosusu mpe azwa vie na ye bino bobengaki baninga te. Sikoyo yo koma olobela biso makambo mosusu ya bavideo. Nazala na bino. Ozalaka na biso. Eza constat asali. Okendaki Eza constat asalaki. bango le bakendaka kuna babengaki baninga te otunaki bango. Na bayina na yo mpo na kuna bayambi. Obayi na nga bon nga mpe na répondaki to na bino akotaka makambo wana te. Lobe yebaka ke eza malamu te. Nga mpo nasalela nga soki toza problème te. Bango nyonso tuna nga azalaka motu na problème. Nayebi toza problème na bango. Eh mais benga nga motu na nga photo yango nani auti obenga ngai Chico Lubanda 3 fois maître aza na funa abengi nga mbala osalela nga video nasaleli mais parce que osolola apesi nga ata un franc te sase ye wana apesi nga un franc te benga moninga ke papa ata obengi nga te namonaki ya nafandi kaka pa telefone na nga kuna tala boye paco panda atindeli nga foto na ye elingi kolakisa nini soutenir nga nga na osala nini lelo kaka ndenge na ye awa na osalela ye nalakisa telefone na nga soso omoni bato oyo otangi omoni ata motu moko atindeli nga eloko basiko ça va lokwa bango sikoyo bayi te na minute oyo sikoyo nde bazoyoka te kotinda bango te bango babenga nga eh tala kamera epala nga mama kalunga elombe babengaka nga te babenga bato nyonso tu mpo toza ebele mais oso bitikaka naloba te ah, ça va mama kalunga elombe sukari masumu debrede kutu ye élection ezali mais moto apesi candidature namoni sikoyo aza à londres nayebi te aza service ya campagne na ye bazosala propagande eh, nani susu caleb tukebana ani biasi biasi nani septième bagarre oxygène esili ah pa nani pakema voilà yokana oyo moko nayoka nini jouer avec les gens ah vraiment yambali yo alobi bosolola te il faut bobenga mpo na ye asala video asoutenir bino awa bakeno population bavote bino il faut bobenga ye mpo nasalela bino propagande mais bango babengi te batindi est ce que mira vous croyez que nga aza mwana moke pourquoi pacho panda atindeli nga abengi nga te alobi na nga te fredi salela nga me atindeli nga photo na ye elingi kolakisa nini aza na posa mpo ya considération considération mpo aza motu na nga mpe yo kasi motu lokola shuke so atindeli nga photo na ye tana baza bango nyonso oyo otangi baa na banimero na nga oyebi quelque part nazo air mo nazotala ya ya mbali oso makambo azoloba ah okozwa mpe na mwa raison hein? Parce que soki ezalaki ke nga na postule eh. Nayebi ke bacomédie bazali ebele eh. Nakosala pene nazwi ah ya Fredi eh. Nazo postule na postule plutôt en tout cas vote nga ko sala nga ba publicité ah sala publicité et ça bien. Est ce que nga nakosenga kalunga mbongo so osengi obimi ndoki te élection très bien olobi yango sikoyo très bien. Est ce que nga nakosenga elombe mbongo emana no ndeni wana baza bafamille na nga mais lokola batindi te osala te nasala te lokola osala ndeni nasala te bayebi likambo na oloba bayebi ke azoloba eza ya solo mais azalaka na kanda ya mutu te nga na mongala nde naoloba ebimi mpo eza yango wana mais kozala na motema mabe ya motu jamais wana nga nabotama nango te. Bacomédien ba ndenge ya bakomi baza ya ndenge bavivaka mpenza il faut bosupporte bango ngai na okoma place azali mais bino mpe soki bokoma eza mwa mpasi mpasi azoloba mais na deuxième ey bacomédien bose soutenir bose soutenir ekozala malamu mingi tomona ata comédien moko na parlement e ah ekozala malamu hein? Ya Fredi, un mot mpona bandeko na biso nyonso balandi biso bacomédien nyonso bapostule oza likambo olobala bango. Oui, naza na likambo na bango. Baza bandeko na ngai, bafrère na ngai, tosala mosala moko, bacollègue. Courage ndenge botie eza makambo epai na ngai. Nalobi boye, Nzambe apambola bino, apambola bino. So toza ta mibale boye, esala mpe biso mpe bien, mpo biso baponaka biso te. Donc soko lelo Nzambe asungi, ata mibale bobimi, ata wana bo banda olobelelaka biso, banda olobelelaka biso. Donc naa na problème na bino te. Ngai nalobi na bino kaka ke boza bafrère na ngai, bobenga nga. So obengi nga te, tindi nanga photo na yo. So nasali yango te, comme ça oloba yango epa Mira. Na groupe no bozala combien bana? Oza bana combien? Ba, groupe na biso tozalaka 25 personnes. 25. Ah. Na kati ya bana o mpe na bakati ya 25, baza bafamille, motu moko aza bafamille ya motu 100, 15, 30, Lelo 50. tozalaka na bolingo na biso. So nalobi nango, nalobi kaka tovote moto oyo ba bango oyo toavote. Nga mona famille na nga toa combien? Na côté ya famille na nga, famille maternelle, famille paternelle, bayokaka nga. So na bi tokovote Kiavu, biso tu tokokende pa Kiavu. Kotanga komba Kiamvu, tanga nde koma ndeko na yo wana Kiamvu, ndenge nga poste te. Ah, ah, so tolobi bon, c'est bon, tokema. Ah. So tolobi tokovote biso nyonso kema, tovote kema. So tovote Kalunga. Tovote Kalunga. So tovote Masumu. Yo ekomi classe. Oh, classe te. Oh, tosala propagande moko so comprendre te. Ah, tika bo comprendre biso. Eh, toyebana, toyebana, toyebana. Fredi. Baza bafrère na biso. Ah, ouais, ouais. Eh, mais nde base comportaka mwa moke bien te. Ntango bosala eloko ya ndenge wana, ifo boyebisa biso. Nga mbala somo naza mwa bato ebele oyo balingaka nga. So nalobeli bango ke bovotele nga Kalunga, baoyoka na nzela na ngai, mpo omona ozwi bato na nzela na ngai. Soki okozwa mpe bato na nzela na ngai, Masumu, okozwa bato na nzela na ngai, petit na ngai Oxygène, okozwa mpe bato. To bayaya, boboyaka te, boboyaka te kosala boye te. Lolendo ya nango na ntina moko te, po ntango ngai nabandaki, bino mpe lolendo mosusu bobandi namu te. Donc c'est ça. Donc lelo so bino bokomi bahonorable, eza esengo mpo na biso. Ah, tozwi bato, moto na moto so na kati kuna alobelaka biso. Donc c'est ça. Merci vraiment. Merci. Ngai nde na mono remercier yo. Ah, vraiment, na idée napesi wana, vraie idée, ah. Eza vraie idée. Ah, vraiment. Merci vraiment. Biso olingi bajournaliste bazalaka lokola yo, moto ya polémique Merci. te, mais ozoloba makambo oyo eza normal. Merci. Otouche mingi côté ya biso, mosala na biso, parce que toza bandeko. Surtout yo, moto akomeka yo te, mpo yo ovandi na biso année des années. Merci. Nga nakoma kobenga yo les années là, mpo yo oyebi biso. Ces années-là, vraiment. Oyebi les années là. Nayebi bino bien. Oyebi Mpenza. biso très bien. Makambo oyo olobi awa, journaliste moko te te, journaliste te, chroniqueur moko te akotunanga baquestion oyo. Journaliste eza yo. Merci beaucoup. Oyebi ya Frédéric, makambo ya malonga, bacomédien oyo bapostule champ mpena babase, boluka babase te. Omoni bato bino ozokende lukaluka député moko, soki aye lelo, ale mbongo, apesi polo. Donc na kati ya base mo bakoyamba ata 5 député, mais babase na bino ezaka bagroupe théâtral na bino, babase na bino. Donc soki otamboli kaka na batroupe théâtrale 50, 100, obimi déjà ti. Ah, voilà, na change page wana. O Mira asala campagne, nalemboka motu te, nalingaka bino nde. Nga ata nga Fredi ta fo benga, nalobi na kaka nalemboka motu te. Ya Fredi, ebi bato baolanda biso, bamona kaka Fredi Mbali Osombo. Vrai nom na yo, nkombo na yo mpenza oyo papa na babotela yo, ezalaka nkombo nini? Nkombo na nga, Mira, tokokende mosika te. Nkombo na nga, mboka eza Bonganda Esaya Fredi. En tout cas oyo, en tout cas bato balandaka émission à renfort bacomprendre bisika tokomi, esi bacomprendre mpe esika tokomi. Nkombo na nga Bonganda Esaya, Bonganda Esaya Fredi Mbale Osombo. Bonganda Esaya. Esaya. Fredi. Esaya Fredi. Mbale Osombo. Voilà, Fredi Mbali Osombo. Mbali Osombo ekɔta na nkombo na kati ya libota na nga, parce que nkombo ya Mbali Osombo ezali nkombo ya ngai te, ya libota na nga mpe te, mais ya mama camarade. Oyo obetaka masolo wana. Voilà. Oyebi lelo oyo bato bayebi mpenza Bonganda Esaya te, bato bayebi kaka Fredi Mbali Osombo. Voilà. Na vie na yo okanaka osala mosala nini na vie na yo à part théâtre ndenge okotangela baclasse okana osala nini? Kotanga classe, na classe nazalaki mayele très bien, nazalaki très très intelligent, mais eloko ezangaki bamoyen. Papa na biso azalaki na moyen moke, abandaki meme kolela. Nga azalaki soko nake classe te, po ntango biso tokotanga classe mira, omona oke classe te, monsieur na biso, professeur te, monsieur, monsieur na bino aye ntina chiki ntina ndako epa na biso koluka pourquoi Bonganda aye classe te. Est ce que ozo comprendre? Okay. Oyo ya lelo te. Ntango kala yaki so monsieur na bino aye epa na bino, ya lokwa ministre aye. Lelo monsieur omona bena mona kasa abambi monsieur mbata, moto aolakisa yo oyo lobi ozala lobi nani. Donc eloko oyo ntango nayi kotanga, naotanga, motema na ngai ezalaka nazala joueur. Nazalaki grand joueur, akosakana te, jogo mpena ya bale. Wana elaki rêve na yo? Rêve na ngai, nazala grand joueur mpena, no blague te. Et puis nazalaki grand joueur, akosakana te. Tobeti na babibisha oyo ebimi esika ebimisi bambiavanga, bamero luyingu, masudi, bobutaka nani wana, nini na biso yango wana, babobutaka nani. Donc ngai nayaki makambo ya bale. Sikoyo ntango bale na tiki, nazosala comédie, sikoyo ekomeli nga mibale. Soko na nawuti entraînement, eloko ebomaka nga, so nake répétition na minzoto, baosisa 20 heures, moyen nakende su ya bale eza su te. Siko ntango nakokende nasala classe, nake classe, ntango na oya ekoma opesa nga mbruima, aye nakoma onéglige bale. Ntango nakomi kaka kota théâtre, théâtre esimbi, baye omema nga premier voyage na Lubumbashi, kotikala nyonso yango wana. Ok, na se rubrique na biso tokomi na moment oyo tikalaka epa na ye. Tokomi na moment rubrique na biso oyo esalaka pene émission oyo. Na minute oyo, Bonganda Esaya, eza yo nde ofandi sikoyo boye. Donc yo mpena Bonganda Esaya, caméra oyo eza lokola miroir, otala Fredi Mbali Osombo oyo lelo abotola yo, abungisa vision ya bale, abungisa vision ya kozala grand joko, akoma moto ya théâtre. Sikoyo yo Bonganda Esaya ozoloba na Fredi nini? Fredi Mbali Osombo otala yo oyo adésorienta vie na yo. Fredi Mbali Osombo, mais quand même nasepelaka na yo mpo ovalorize kaka ya makambo yango ndenge ezali. Mais yo nde obungisi nkombo, olobaka ata nkombo na nga mpo nga mpe nadiembelaka ata na nkombo esika yo ozali te. Mbala Osombo nini, toza kaka moko, eloko ekaboli biso kaka na bakombo wana banini. Mais quand même ça va, Nzambe apambola yo. Mais lobaka mingi mpe nkombo na nga mpo nga mpe nazalaka pembeni na yo, bato bayeba nga ata na mokili ndenge oyebani. Bonganda Esaya aye toyota Fredi. Sikoyo Fredi afandi, ah, epesi ye mpe ya mokanda, esali ye mwa esengo. Sikoyo Fredi, sikoyo Mbali Osongo ye afandi sikoyo, alingi sikoyo ayebisaka Bonganda Esaya, ye azotala ye, akoyebisa nini? Ah, Bonganda, mais so lelo ngai naza Mbali Osombo, mais source eza yo, yo moko nde mutu. Bonganda, osekisi ngai ye. Oh, mais soko lelo nga Mbali Osombo, Fredi, mais Fredi omotekanga bino Mbali Osombo. Mais Bonganda, yo nde moto osala lelo ngai tu nazala mpo na bale. Yo nde moto otikala otika bale yango, ngai Mbali Osombo na botolo na ye na comédie. Mais ndeti na makambo nyonso, kolo lisolo eza nde yo Bonganda. Sa yo Bonganda, ngai na ngai nazala viva te. Voilà. Etikali eloko moko, Fredi Mbali Osombo, tomona bato na mokili eza camarade ya liboso ezalaka mwasi to mobali na yo. Ndenge toya boye, camarade no ya liboso ezalaka mwasi na yo to mobali na yo. Sikoyo ya Fredi Mbali Osombo, mama otala yo, mama otala sikoyo, mama otala yo, ye yo aotala yo, ane ekomi na suka, oyisa mama nini? Mama yo atala, zwelanga ya Fredi ye moko, madame na yo aotala yo. Toyebi ki ozalaka moto ya brutal, nayebi toya mpe moto ya bolingo. Ye kamera yango, mama otala. Na brutal, Mira, ezalaka na mosala na ngai. Naza mwa un peu brutal, banini, eza role mpo nasalaka. Mais na bolingo, yo nde oza mama, yo nde otikala mama na ngai, mama ya bana na ngai, mère de mes enfants. D'ailleurs nakumisako mingi, oyebi, mon cœur à moi, mon amour. Tobali lelo te, tosolaka na yo te, tobeta, tobeta lisolo. Bato batunaka nga ndeni otiaka mwasi lo natiaka ye, parce que ye nde moto atikala mama na ngai. Nayebi olingaka nga mingi, nga mpe nalingako mingi. Nazwaki yo bomwana ti lelo tokoli. Nzambe abatela biso, tomema bana ya bana na biso. Bato babengaka yo meme, ndenge bakoma babengaka nga mpe pepe. Ane yango tozokende nano, tokomi te, me tokeba na monguna mpo atelemi. Tolandela mingi losambo mpo akomisa biso mokolo wana nde tokokumisa Nzambe wana abatelaka ngai na yo na bana na ngai. Merci, je vous aime, maman. Merci, bisous. Vraiment, nakobakisa eloko te. Oyo eza parole ya mama ya Fredi. Tobaleka mateni magique na yo. Ozalaka soki olati te, soki oza boye, oza normal, mais soki olati teni na oyo ya scène, okomaka moto mosusu. Beti ya biso lisolo, secret ya teni wana ezalaka nini? Parce que yo moko osantaka différence soki oza boye to soki olati teni, osantaka ozalaka la même personne obe ndenge nini? Merci Bira. Lokola naza boye, naza mpenza Fredi. Tokobeta masolo ndenge ezali, tozalaka na yo, tobetaka biso masolo na biso ndenge ezalaka. Soki nalati kaka teni na ngai ya mosala, nakomaka diabulu, mpo nalataka eloko moko ekɔtaka ngai na nzoto, parce que eza bilamba na ngai ya mosala oyo epesi nga vie lelo. Mwa moke wana nazwaka oyo nazalaka na yango, et puis nakomaka kanda kanda, na komprenaka te. Me bana ngai mosala bayebanga, so nalati kaka teni, bango tu bapalangani, batelemi misika misika misika, bayebi ngai natelemaka, nakomaka mpo nazalaka su wana te. Nakomi kotala kaka ti mosala na ngai ebanda esila. Et puis nazalaka mabe mingi na moto oyo abebisaka mosala na nga. Esprit moko ekotaka na kati ya scène. Nalingi naloba na bino, bato tolataka oyo, tochangeaka, tozalaka de mita force oyo tolataka oyo to bamoni ladi, mais okomi esobe, osalaka jeune na teni na yo te. Wana eza grâce yango moto etambwisa biso. Teni wana moto etambwisaka biso. Teni na ngai ya mama Mbali Osombo, yango nde ekomisi ngai ba États-Unis, partout par là na bamboka tobandaka korêver, na bamiami nayebaka te na okoma. Mais gloire à Dieu, likolo ya teni wana, yango moto ekomisa nga lelo nazali natamboli presque monde entier. Nakomaka lokwa lion, yango monaka bato babetaka, nakɔtaka miga na mozindo ya lisolo nazosala ke likambo oyo eza yango oyo ba. Eh, pardon, mpona mo déjà. Oyo ekoti mira. Pardon, pardon te, yamba naboyi te, naboyi. Namoni aliro nde okoma nango ndikobeta mbata. Sikoyo naza. Ah, ça va. Mpo na yo mbata osakani te. Naza Fredi Mira. Te, pardon, vraiment pardon, po tosala émission moko kala, mama mbata mona. Ah, sikoyo Fredi, non, non. Ah, ça va. Je peux pas faire. Je suis en sécurité parce que naza na Fredi, naza na Mbali Osombo. Soki nabeti su mbata wana, naza su makambo tobebisi mosala yango. Vraiment, en tout cas merci. Tokomi na presque suka émission na biso. Merci na baye balandaki biso. Naza na elo mo natuna, monaki elo mo etikaki nga lobi. Voilà, bozalaki na tournage epai ya Jérémy Chabani. Wa mikolo, mwana mwana mikolo ya Mbali oyo wana. Ah bon? Ah, yo wana ayebi monene ya mare. Voilà. Atali likolo, atali nasabi te, nabenga bagrand mpo bafilwanga, nabenga ya Mbali oyo. Omonaki yo moko mosala malamu. Namonaki. Yango ematisi ye lelo bavie ebele wana. Est ce que tozokabola lara yango na ye? Non. Eza kaka reconnaissance. Likambo nalobaki yango oyo, benganga. Ozongeli osu ya Fredi. Me nazoyebi so mpo omonaka eyaki nango mabe te, ezali nayoka likambo ya kocomprendre mpo ngai nakende kojouer na Jérémie. Asalaki nini? Abengaki yo. Très bien, tosuki. Un mot mpona mwana no Fredi. Namoni mpenza Fredi, namoni Jérémi Chabani azomata, atie pene lema mpena bo 140 quelque vie na mokolo. En tout cas, soki olobi opesa ye conseil, olobela ye, ofélicité ye, ekozala malamu mingi. Surtout euh, na mwa temps record azomata asali mpe maison na ye akomi mpe kopesa baningani mosusu vie. Jérémy Chabani, okoloba na mwana na wana nini? Ah, en tout cas courage mon fils, mwana respect. So toke tournage epai na ye, ozomona donc ye moko nani azokoka kutu kokóma pembeni na yo te. Azotosa monene na yo. Etali nga alobi, alobaki na misu na yo. Abino namona esika ya Frida aderange nga te. Oyo ndenge bamisusu bazalaka, tokomela te, tokosala boye te. Bato bazoyeba mosala azosala te. Mira yango mona bato baloba o bavie na mosala asilaka ta na kisi kisi te. Eza marke okovivre na bato. Nga nde nakendeka kuna, jamais amona nga naloba ne Jeremi nazoyoka nzala, faut que je mange chez moi. Nake mosala nasi, soki apesi biso mwa moko moko oyo alobaka bokipe vie, mwa moko ekoki. So alinga non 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 non, na ye nano mosala. Lelo Nzambe aopambola ye. Leki na ngai, nalingako mingi na respect oyo otosaka ngai na ndenge ngai mpe natosaka yo. Nzambe apambola yo, kende mpenza likolo likolo. Et puis nayebisi yo, avec moi odouble lisusu ya kosakana kutu te. Tolakisa bato oyo balingaka kobenga te, yo obengaka. Ah, namoni mpo koti na kati ya siège na ye wana, afilio mpe na kati. Te, nga azalaka na ye kaka, nga na indépendant. Abengaka nga kaka so abe, et puis bien respecté. Soko ya Fredi asa yebisaki nga déjà ke semaine wana, mpo ayebi nga na muta makambo. Et puis nga nazalaka makambo ya banzonzingi pamba pamba te. Nazalaka mingi kaka epa na ye, nasalelaka mpe mwa moke mwana na nga tati Elinda. So abengi nga, nakendaka koede. Osala nini mongambo yango na mema? Osalaka to ede kote mingi. Kaka bango mbali. Bato mosusu te? Te, babengi nga te. Nasala yango te loka nalingaka te te, naboyaka motu te. Babengaka nde nga te. Yo mpo oyeba raison te? Te, nayebi te. Yango likambo nalobaki na yo, makambo biso mbaye tosolo, yoka so okenda nga su wapi. Ntango nayebisaki, motema mabe ezorenye. Napesi mbote na ya te ozambruta, napesi mbote na bana la mama nyonso. Iget Kiangata, merci petit frère propre, bunda na mosala, Nzambe apambola. Napesi mbote na Sachet, napesi mbote na Real de Madrid, le grand Real de Campo, napesi yo bambote sikoyo ozali. Napesi mbote na bana États-Unis, Mireille Mata, Kojak Kabuya, et puis bacondoléance na camarade na nga Fresnin Nkosi oyo totika madame na ye Fatu. Ah, tozolela elongo masala ngai esika na walia kwanga. Bana nayebi ke matanga monene eza mpenza na kati ya, ya Charlotte, esika na nayebi nakolia Fatu mpe ya son âme. Nayebi masala ngai azolela ye moko, fale nazala wana. Et puis napesi, nayebisi bana Charlotte nyonso, bosoutenir likambo wana, bolela mpena ma Fatu, botika ye na dernière demeure na ye na ndako na ye asuka. Donc napesi mbote na mama Zola International, merci ndenge bozali. Et puis napesi mbote mpenza na bana Texas, Richard Tondele, napesi oyo bambote sikoyo ozali. Napesi mbote na bana Bruxelles nyonso, napesi mbote na bandeko na ngai nyonso bayebi ngai. Napesi mbote na Omer Bolia, Lili Bolia, et puis napesi mbote na Roger Niwa Kianga na mon ami propre. Et puis nabosani te Redi Amisi Bailo Kanto, mon ami propre, napesi yo bambote sikoyo ozali. Et puis napesi baprésident nyonso ya théâtre, Nzambe apambola bino, tozala bomoko, bolingo eleki nyonso tu. Et puis na bamusicien nyonso, napesi bino bambote. Naza grand frère ya bavieux, grand frère ya bapetit frère, donc naza moto ya moto te, naza bino nyonso tu. Merci na libota na nga mobimba, Mejengolambe mon amour, mama na José, mama na Isaac, mama na, na Nelson. Et puis napesi mbote na baoyo ya nga nyonso, sans oublier Mira Kiafu, ndeko na nga moko ya motema. Voilà. Nzambe apambola bino nyonso tu. Allez. Voilà. Eh, bon, bien, Freddy. Otinga posa bondeni. Ah, ya Freddy. Merci beaucoup tokomi na suka émission ya ya Freddy loko esalinga bien makasi betinga bora suka pena. Aïe. Ozaka Freddy Mbalio. Tokomi na suka émission na biso, en tout cas ba comédien nyonso na pesi bino stratégie moko ya malamu. O bandeko ba postuler. Boza na ba base na bino. Eza ba troupe théâtrale, ba troupe théâtrale ezali ebele. Soki bosali ka ba descente na ba troupe théâtrale wana nyonso, bomwa te bozala ba voix, bokobima facilement. Merci, d'ici là portez-vous bien. Merci. Nayepa na yo papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayepa na yo mosantu yo, monisanga loboko na yo. Nzamba lolo yo azosale, azosale. Nzamba lolo azosale, azosale. Yeah, oh. Nayepa na yo papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayepa na yo mosantu yo, monisanga loboko na. Nzamba lolo yo azosale, azosale. Nzambaka basangolue azosale, azosale. Salelanga Yesu, Yesu, oh. Salelanga Yesu, Yesu. Alléluia. Yesu aza na bomoi. Tombama na yo Jésus. Kumbama. Tilobo. Yesu nalingi natatola Yesu. Papa nalingi na témoigner nzambe alola ye. Nga mpe natatola bonzambe na yo na miso ya bato. Yoka bosenga na nga nzambe akabasa ye. Yoka sujet na ngai ye nzambe alola ye. Naye na bapasi na nga libosa bonzambe na yo. Naye na kozanga na nga libosa bonzambe na yo. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga yo, yo. Bundela nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga yo, yo. Longisa nga Yesu, Merci, Yesu. Jésus. Nalebi bia bisengasenga nzambe alonda ye. Nalebi bi apesanga kabelanga bisengasenga. Yesu moko nini ye bato bakolia mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakolata mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakovanda mpe na nsima na ngai. Nalebi bia bisengasenga nzambe alonda ye. Lokota ngai Yesu, Yesu. Lokota ngai Yesu, Yesu. Lokota ngai Jésus, kotika ngai te. Lokota nga Yesu, Yesu. Lokota ngai oyo. Yesu, Yesu. Tombola ngai Yesu, Yesu. Tombola ngai Yesu, Yesu. Tombola nga Yesu, Yesu. Tombola ngai oyo. Tombola nga Yesu, Yesu. Lelelelelele, lesa wafako. Lelelelelele, lesa wafako. Watitishina, watitishina nsambi watsenzelela. Watitishina, watitishina nsambi watsenzelela. Yesu, Yesu, lesa mukatanga lesa, lesa mukatanga lesa. Lesa mukatanga, lesa mukatanga ye. Lesa mukatanga, lesa. Alléluia. Chilobo, chilobo. Soki nazoyemba opekisanga te, oyebi te bisika nzambe alokotanga. Mpona yemba boye. Soki Soki nakoma kosambelasambela, opekisanga te. Oyebi te bisika Nzambe azwanga. Mpona prière. Soki nakoma kobinabina, opekisanga te. Oyebi te makambo Nzambe asalelanga. Mpona bina boye. Nzambe nazobinela aza Nzambe bosolo. Oyo naza koyembela ye nde Nzambe libela. Nzambe nazoyembela aza Nzambe bosolo. Oyo naza koteya ye nde Nzambe libela. Lelelelele, nalingi mobali oyo, mobali oyo nalingi, mobali oyo Yesu aza Nzambe. Ayoki bosenga na nga, Nzambe akabasa ye. Ayoki sujet na ngai ye, Nzambe alonda ye. Nazalaka locataire, apesinga lopango. Natambolaka makolo, lelo nakomi na motuka ngai oyoyo. Nazalaka kobala te, lelo apesinga libala. Apamboli ngai Yesu, Yesu apamboli ngai, Yesu, Yesu. Yesu apamboli ngai, apamboli ngai. Chilobo Yesu alokoti ngai, apesi ntina. Aza Nzambe. Nalingo beta mololo bisika ezali yo, beta mololo. Wapi bafils du prophète, bana royaume de Dieu, bana centre de réveil? Ozobouge, ozobouge, obinaka wapi ye? Mpona pambola yo, ingénieur Guy. On est ensemble na Yesu elongo. Tozomata, tozomata, tozomata. Mabe ya Nzambe eza wapi soki Nzambe azopambola yo?